Moto akokata makambo oyo ezala nini? Ye pa yosala nini? Aye kozonga. Aye matanga. Aye matanga. Ye moyebi ka famille toza ebele, famille mpenza, famille ebele bayaki na matanga. Matanga mpe na bapanza te, ezalaki jour ya 45 jours. Jour ya 45 jours, nayomona jeune fille moko boye kaka nde bapresenta ndeko, ndeko, ndeko. Nga mpe namoni kaka aza ndeko na ngai, nayambi ye, bandi obetela nga lisolo. Ah, oza ndeko na ngai, problème nini? Kabia problème ezali ya makasi. Epabi nga mpe nde naza na problème, navanda kuna église, kovanda vanda église naokoka te, taka nana bana, pardon, nana bana, naboti bana nga, mais église naokoka lisusu te. Ndenge abi ça va, problème eza pourquoi papa akufi, tovanda na yo, oza ndeko na ngai, na obwako te, na obenga na yo te, oza ndeko na ngai, tovanda. Tovandi na ye. Mama ye moyebi kaka nde nayebi soko na ye mwasi kitoko, mibali so bazolinga nde naye kokutana na mobali moko boye. Mobali yango alingi nga makasi, abanda osimba mbongo, mais mama abanda okabela nga te, azokabela nga te ata moke. Nde naye ovandisa ndeko na nga ngo, komoni mpe Gracia. Komoni nani? Gracia. Ah, yo Gracia, mpe Gracia. Mpe Gracia. Navandisi ye, nde nayebisi ye, bandi otalisa ye: Gracia, naza mwa mobali moko boye, alingaka makasi, tokobima na ye boye, aodepense mbongo, azokaba mbongo, mais nga akabela nga te. Naza mposa akabela nga bambongo. So akabeli nga mbongo na mosala oyo nasala, makambo na ngai nasala esala nini? Emata. Grâce alobi ça va, naza na yaya na ngai, yayaka ya mokolo ya famille, ata oyebi ye te, mais kombo okoyeba. Nga bi pas de problème. Kombo ne nani? Abi te eza yaya Yani. Nga bi problème eza te, Yani. Ah, Yani. Nabi Yani oyo ya pe mabe. Ngai naza nga na Kinshasa, naza na Kinshasa awa. Kozala na Kinshasa awa, mama, naza ndeko na nga mobali, babota biso mibale. Naza na papa na ngai. Papa na ngai aza na yaya na ye ya mobali. Yaya na mobali aza na mwana ye, aza na mwanda. Mwana ye, tozalaki bana classe, totanga na biso mpe. Mwana aye koya Kinshasa. Koya ye Kinshasa, mama na ngai bandi kotanga, tozotanga, tozotanga, tozotanga. Mama komona boye te, na kitoko makasi, tomoni nga na yebu, naza boye, ezaka mpasi mpe mawa na bafamille yango. Tozotanga, bato bien bazolinga ngai, bato ya bien mpe ezoka bato ya bien na makambo na ngai, naza nango mwa mbongo na nga, makambo na ngai nasalaka na nsima na nga bo. Tozotanga, mibali bazokabela ngai. Mama, tokoti université, tozotanga université na ndeko na nga mobali, na ndeko na nga mwasi, pardon. Mama, ndeko na nga mwasi wana nabandaki nalingaki ye makasi, kokabele mpe makasi. Oyo nyonso ya ngai eza ya ye, nabanda kokabola te, oyo ya ngai eza ya ye. Mama na nga, ndeko na nga nsoka abandaki kolinga nga te, azolinga nga te mpo ani? Mama, tozotanga, mais azobebisa nga réputation, kopanza nga sango place nyonso nde naza boye, naza na maladi, nde naza boye, nazalaka ndumba. Azobebisela nga réputation partout, koto nyonso tokozala na ye. Nzoka abandaki kolinga nga te, asepelaki na nga te, mais azolakisa nga bolingo moko ya mbebo, mais na motema alinga nga te. Mama, aza ndeko na nga. Eloko eyaki kosala nga mpasi mpe kanda ntina, nazoyoka makambo yango, nazoyoka epa bato bazoyebisa ngai, ntina ye koconfirme eza ya solo. Mama, tobunda makasi, tobebana na ye makasi. Akoselaka maladi, maladi nini? Akoselaka maladi ebele mpo naza sida. Oza sida? Oui, mama. Epa nani yango oyokenda oyeba, mama? Mama, oyebi ka mokili nde ezala, bato balinga yo bazali, bato mpe balinga yo te bazali. Nde nayaki koyoka yango epa moto oyo alingaka ngai. Ntina tuni ye. Alingaka mobali na yo? Oui, mama. Abandi kofinga nga, yo moyebi ka afinga nga ya trop, aswanisa nga ti omona pota oyo moto atianga yango. Tobunda makasi, tobebana makasi. Nde na ye nayebisi papa, nabeteli papa lisolo. Ngabi papa, likambo oyo esala nga eza mpasi makasi, mama, na okoka te. Mwa mwasi oyo avanda su a te. Papa bipwani aza ndeko nga bi te. So azalaki ndeko na nga, na makambo ngai nayoki na eloko oyo asali ngai, seke ti asali yango, seke aza ndeko na nga te, ye akovanda a su te. Papa alobi ça va, lokola avanda a su te, akende na ye. Na bitumba tobundaki, nde aye kozonga Angola, akende Angola. Mikolo mpe eleki ebele, mama, nakoyeba ata ba 2 ans, ba 2 ans, papa ye kokufa. Papa ntango ani wana, eza biloko ya mike, kolanda yango te. Yaya na nayebi ye wana mpenza, yaya na ngai Grâce amemi nga ntina ndako ya yaya. Yaya tuni oyo nani? Nde Grâce azoposa te, Grâce ya mwana ya noko. Noko auti kokufa ya solo, toyamba ye. A Grâce, me ngai yebi te, nabi te yaya, nazali atoyebi ngai te, famille eza monene po ça va, nasepe. Problème nini oza nango? Nde bandi otalisa yaya, nayebisi yaya nde omoni nga boye, naza mobali na nga asimbaka mbongo, asimbaka mpenza mbongo, mama, mbongo mpenza, asimbaka mbongo, mais aokabela nga te, aopesa nga te, aokabela nga te. Tobima ne, toke partout, mais aokaba te. Nanga mposa makambo na nasalaka, biloko na nga nasala, na mposa emata, mais mobali kokabela nga te. Nde yabi kobanga te, biloko ya mike, apesi nga likasa moko boye, abeti na sala lolemo nyonso oyo oyebisa ye, akoyoka, aosalela ngo. Merci. Nde nabimaki na nga, nakei, nasaleli mpe eloko wana ye ayebisi nga, likasa wana. Nde tokutela mwa mobali wana, apesi nga 2000 $. Ekamwisi nga kaka siko mamu ye ani asali oyo, ebangisi nga. Naye nabengi ndeko na Gracia, nga bi Gracia, ye ani akosi te, toseki na ye kuma basali, nandimi te, ebangisi nga makasi. Taka likambo tosalaki nga na wana, lelo nazwi 2000 $. Nde Grâce abi ça va, lokola eza bongo, bien. Nde namonaki toza ebele na ndako. Na bino luka mwa place na mwa appartement na nga, naki ata nafutela, navanda na ngai. Nde nakendaki, nake kofutela, kofutela, nake kofutela mama. Nzoka Gracia na ndeko na ngai oyo nabandaki kobeta lisolo wana, mwana kuma natanga kuta ata komona eza te mpo nayoka kanda. So nde natanga komona ye epe bien te. Esukisa motema. Ezosukisa motema, epesanga kanda. Omoni ndoki ya vie nanga mobimba. So atalaki tata ya bosika to so ye atika nga, esanga mpenza mwana wana elo asali ngai epasi mama. Nde Gracia ake kobetela mwana wana lisolo. Nzoka mama, makambo mosusu eza na nsima boye oyo ngai nayebi te. Ekamwisi ngai, kokamwisa ekamwisi ngai mama. So na bino abetela yo, yo moko elekela yo. Nini ekomaki kasi après kobetela Grâce ya lisolo oki bapesi yo 2000? Nini eyaki koya na nsima? Mama, nzoka Gracia wana abetelaki zoba wana. Nde Gracia mpe ake abengi, ayebisi Yani. Namona Yani mpe abenga bozwa epesa bokabwani banozwa na vinga biti. Yani naya te mpo anini oya nanga kuna ya mbala moko. Nde naza boye, naobongama mpo naya napesa yo part no. Nde nakendaki na ndako ya Yani, napesi mpe part na ye. Mobali mpe ya Yani azalaki wana, ya Levi mpe azalaki wana. Ya Levi: "Oh, nga kuna nazalaki mpe danda ozela yo mpe tosali tosolola." Nga mpe: "Ça va, tosolola." Nde Yani alobi: "Kasi bokende na nsima mpo nayeba ye mpe te, na nsima mpe place mpe eza, bosala nini, bosolola." Nde tobaluki na ya Levi, tokoti place mo mama, eza so mpe temple, nalobaka temple, babikeko, babiloko mo ezaza wana. Nde babikeko wana tobandi osolola na bango, kosola, tobandi osolola na bango. Ebangisi nga oyo nde oza boye, makambo ezosimba lisusu te. Mpo makambo nesimba makasi, faut bima moto akufa. Tobima moto akufa, moto akufa nde ndeni yango na obima na ye te. Faut bima na moto akufa. So bina moto akufa te, mabe. Mpo biloko oyo ozosala wana ezosimba lisusu te. Mpo okóma na succès makasi, okoma na mbongo makasi, nde ozoluka osimba mbongo, osala ndimba na moto akufa. Nga bi te, esimba te, na okoka te, na obanga. Nde bayebisi nga te, faut osala bikila. So osali bikila, ofuti bamandi, nde obimi na mobala yana, mobala ya na nga. Wana mobala ya no moto ayebisaki yo to bikeko? Bikeko bato bayebisi nga nabima na mobali ya na nga. Bikeko awa bando oloba? Bando oloba, nga kuta ebangisi nga. Nde natali mpe choix eza te mama, naye kondima. Nde ayebisi nga tobima na ye trois fois. So tobimi na ye trois fois, makambo nyonso ekosimba, ekozala bien. Nde tokoma kobima na ye, tokende na ye mpe hotel, tozobima na ye. Eloko oyo kokamwisa biso mama, tobanda kobima biso mpe sikoyo ye alekisi yango, alekisi ngai. Toyokanaka ndenge nalobaka trois fois, siko ekomi koleka, tobima ne mingi. Ndenge atuni: "Ah, tobima no boye pwani o te? Tobima na yo po makambo oyo oza nango esimba." Nde nayaki kobanga, na bloquer Gracia, na bloquer mwa mobali wana, na bloquer na mobali oyo akabela ngai 2000 $ wana na Yani. Nde nakenda kovanda kota, banda ovanda na bando benga bango lisusu te. Na bandoto nalotaka bandeko na baolanda ngai, bandeko yango kaka namona elongi ya Gracia na ndeko na mosusu moko, namona elongi banda kolanda nga. Nde epesaka nga kobanga. Koso navandi boye, telefone eye osonner, telefone esonner, mo numéro inconnu. Nga aseka bato na ngai natekela bango babiloko, babenga, nayambi, nayoka voix oyo nayokaka na temple wana, yango ezobimela na telefone. Telefone? Na telefone. Babengi yo? Babengi nga: "Oyo okenda nde okei boye, omonana lisu te. Ndenge omona lisu te, makambo na yo ekosimba lisu te." Na bangi nga makambo esimba su te. Banda okenda, ozongaka te. So ozongi te, oyo oyela yo etali biso te, faut ozonga. Epesi nga kobanga, bandi olela. Ngabi: "Numéro ekobenga ndenge nini? Numéro oyo ekobenga nao ndenge nini?" Epesi nga kobanga mama. Nde naye kobenga mobali, nabengi Yani, nabengi Yani te, pardon, nde nabengi mobali ya Yani, ya Levi. Nabengi ya Levi, ngabi: "Ah, problème nini ekozala bon?" Nde mama, na kati maloba te, na bandeli ya kosentir mabe. So navandi boye, nazo régler te, mais makili ezobima, nazopola, nazopola, makili ezobima ngai ebele. Nzoto na ngai eza boza ya kopola, nakolakisa ata nzoto na ngai eza ya kopola mama, nalakisa yo, nalakisa yo, mona nzoto na ngai eza boye, eza ya kopola. Nde naye kosolola mpe nabengi mobali ya Yani te. Mobali ya Yani bisinga tokutana place, tokutana na hotel. Nabi: "Ça va, noya." Nde nakei kokende, nakei, namona kaka nde tosalaka ando tia babougie, apesi babougie, bamwinda. Nga mpe na comprendre nanga te, namoni kaka mambo asala wana. Chaque fois bando bimani na hotel, ando osala bongo? Ando atia bamwinda wana te. Ando atia ngo te, mais atiaki yango jour yango kotia te, na comprendre te mama. Tonga tobima na ye, tobima ye ku te. Na moko moto akati bango bilamba, abandi mba mbongo, abandi. Nga mpe nasali nini? Vertige mpe nakoka ye te mama. Na nde mpe nga mpe nakimaki. Abandi olobaloba, koloba, kosekaseka. Yo mobi kaka so motu abandi liboma, nde akoma abandi osekaseka. Nga mpe bangisinga, nde bangisinga, nakiti mpe mbangu, nakimi. Nde nabandaki koluka basala Nzambe basambela mpo na nga. Nde naye pa na yo mama, osunga nga, ata basala Nzambe basunga ngai, libondeli na yo ate basala Nzambe esunga nga mama. Nde naza bona oyeba te. D'accord. Sikoyo opesaki biso de numéro ya telefone, ezali mpona banani? Eza réseau, eza nini? Banimero napesaki yo mpona bandeko na nga wana. Basali nini? Na nde nalotaka ndoto nga alotaka, namonaka bango baolanda nga na bambeli na ya Levi wana. Makambo ayebisaka ngai, bandeko no mibale bawati bana nsima. Makambo nayo confirmer so na liboma oyo abelaki, nayo confirmer so mama. Na numero oyo napesaki yo, banimero ya mibale oyo obenga bango. Atangilako bakombo to alobaki boka bandeko mibale? Bandeko na nga mibale, po moto amemenga kuna. Mobali ayani ayebisanga mpe abi bandeko no mibale baolanda na nsima, balinga babongo basimbeli ombe ngo naswani soni. Nde mobali ayani abeli liboma, nde ye mpo abela liboma mpo nanga kutu akufa ta mpo nasali ye mpe mingi. Ndenge ayaka mama, nde so omona ye ndenge ayaka, otali mpe ye moto oleli ala na église, nazo nasungi ye. Après esanga nasola nini? Mais kosola na ye ndenge olobi ke non, c'est comme ça. Soki omemi mutu na ndako moko eza ya malamu te, suite il faut boréfléchissaka. Lobi ekoma bapesa tata, lobi ekoma bapesa mama, lobi ekoma basala boye, lobi ekoma ali kuta yo otombolelanga bilamba. Ya nini yo mpe? Yayaka pusana kasi. Mama, efandi loba na bango parce que bango baza mabe, bazobimisanga mabe à chaque fois. Ye asenganga na mema ye pa ya nini? Telaka mpe mema bango epa ya nini? Mais makambo esalama epa ya nini, nayebi te. Mais lelo awa ye obimisanga mabe, amoninga pa nde grâce ya mabe mema na yo. Nini namekula makambo ya n'importe quoi, buzoba na ye. Makende na sona ya makambo ya kosone vi na ngai, nakende kula buzoba na te oyo tamona moto basheti. Yaya, sikoyo okendaki epai yani makambo moki nosola bopwani mobala yani aotanga kombola. Mama. Eskisenga na keno. Mama, omoni ngai parfois babala aza surprise nde nayo komona ye kande awa mpe grâce aloba mobala yani koma liboma, bakoma bima na mobala yani grâce ngai nayebi ke. Mama, lukelanga solution na. Kasi ye alobi boye, après wana azongaki epai ya ani mpo ake kopesa ye merci. Mama, s'il vous plaît, yoka ngai. Azongaki wana mpo ye ani ake kopesa ye, soki apesa ye merci na mosala asalelaki. Du coup alobi nanga tu étais là ntango mobala ye ani azopesa ye prophétie, eh. Ok, c'est ça, non? Ok. D'accord. Alors esalaki ke ye aye okende pa mobala ye ani, bakesolola. Nzoka nde ye ani mobala ye ani akoti na temple. Mais toi, tu es au courant que mobala ye ani asala bakisi? Oyebi, mais bisika omemaki ye. Oh, mama, s'il vous plaît, oyebaki ke mobali ya yaya na yo azalaka na makambo wana, mais omemaki ye. Ndima kasi kaka omemaki ye mpo kokendeki. Ok, ye aye kokende kuna, bakutani mobali ya yani, bapratique ekomi abima na moto akufa. Nde sikoyo ye aboyaki. Nde mobali ya yaya na yo alobi te, ngai na kozwa offrande wana, bima nanga pendant 3 jours. Nde bakomi kobima. Lisolo yango wana, likambo nde yango wana. Yango alobi ke yo ozalaki okura mpo oyebaki ke mobali ya yaya na bino ati sikoyo so akende na moto akufa, moto azwi yo na ndako, avandisi yo epa na bango. Te, nga na ojete fo sepa na te. Naolinga nayeba kaka esprit nini oyo ememaki yo, ata so oya bando abetelo lisolo. Nga natalisaki ye, nayebisi ye grâce yani boye boye, akosokola kosala boye. Ye andimaki, mpo soki aboyaki nga nalingi namema ye te. Ngai noko insiste te. Nalingi na insiste te, mpo nzoto eza ya ye. Natombolaki grâce ya makasi te. Lokoso ya mbongo ya kolula yango esalaki kolakisanga mosapi te, kolakisanga mosapi te. Banda loti koyeba mwana eloko osalinga, kolakisanga mosapi te. Natelemeli yo so seke na kasi kona obeto mpe kasi kwana eloko osanga te, epoza molai, epoza molai. Aya te ya obunda yaka. Ah te, kokomela niveau wana te. Omona ye. Mobala yani abeli liboma. Avant mobala yani abela liboma, ye bakoma mwasi mobali na mobala yani. Mobala yani avela liboma, atanga ekombo na yo, abi yo. Te mama.